Tata fungola porte, ça va ange. Évêque fungola porte, ce qu'on dit là, à terre désert à l'île. Là, mon on a connu ma assemblée la carte. Nkola kutiketa. Problème c'est quoi yé comme moi. Bakangeringa à cause de l'évangile té na ko fungola ndenge nini. Cause na se retrouver na cellule oyo. Eza pour l'évangile té. Eza pour na honneur à convoyer Yesu té. Chez Bissou Télévision, Souka. Té ya lolengo wana té. Suma mutena munene yala. Papa. Nalo kane na o marié bo. Nalo ngoni bilamba. Na kosa na transfert des démons. Et puis na moi ça muto to kabola lipa. To mela mai. Na pesa conseil. Na ça plus qu'un démon. C'est que ndekwana na bon moinga bana hospitalité légal wa pour récupérer moi si là yé. Et puis na ça souvent un homme marié. Vous voyez c'est comme maman wana za ngelo za wa. Kaza ndenge. Chez Bissou Télévision, chaîne Oyo Ekokani na yo. Chez Bissou Télévision, la chaîne qui vous ressemble. Chez Bissou Télévision, deuxième vitesse. N'hésitez pas à liker notre vidéo. Et si vous êtes nouveau sur notre chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche des notifications. Chez Bissou Télévision, Souka. République démocratique du Congo, Kinshasa, monde entier, partout, bandeko debo mesana volanda biso na ba internet, na ba télévision, lelo dali plaisir, oh lelo to sali plateau spécial pour na kolobelaka makamba ba dossier. Lobby partout mboke ninganaki. Mboke ningani pona nini? Évêque Pascal Mukuna na prison. Dossier évêque Pascal Mukuna na prison et ningisi na ngonga o to koloba na yoyo. Biso lelo tokende ko sala investigation. Et c'est vrai ce que vous avez entendu na ba audio que pasteur Azalaki visité, c'est une information vraie. Alors, visite à moi Azalaki ya banani. C'est une question qu'on se pose. Entre-temps, Toromona, ba pasteur Moussousou, ba compter déjà pour très bientôt, je crois. Bako initier ba marche oyo ko salema pona ko senga demande ya liberté ya pasteur Mukuna. Pasteur Mukuna peto landaki na ba nini na ba télévision partout. Alobi oye koya eya. Na yambi nani? Na koyamba mwana mboka elonga. Elonga zali nani? Elonga zali évangéliste, elonga zali analyste, elonga zali pe journaliste. To benga ipoto meka ko sala analyse. To yamba d'abord eteke analyste teke musali na nzambe ameka pe ko yebisa biso lelo yo arrestation ya musali na nzambe pourquoi pas to moni lelo bino bato ya église de réveil bo sangani bato nyonso tout pona ko lutter ko senga vraiment cette fois-ci liberté ya avec Pascal Mukuna yeyo déjà na plateau moi na mboka mbote na yo Mbote ndeko na ngai. très bien. Caméra za liboso na yo bato basepelaka so bamoni yo mingi TV na radio te toyi na matière to bito benga yo poto ya to analyser. Nzamba pambola bino na ndenge bokanisi biso en tout cas ezali signe ya reconnaissance balobi considération l'équipe Omengo. Donc tant que vous considérez biso c'est une bonne chose. Libota na nzambe nous on appelle Simbote bisika bazwami donc tozali wana je pense que au cours ya émission très bien molimo santa ko kamba biso to koyeba ko sala penza to pe ko loba maloba oyo ekoza ko bikisa libota na nzambe. Très bien. Lelo to bengi yo ndeka to banai na sommaire na biso pour to sala prédication te. Mais to bengi yo poto mekabena ko beta masolo oyo eko tala vie ya moto. Avec Pascal Mukuna
à se retrouver dans la prison. Pour la vidéo, tout le monde est partout. Mais yo d'abord, tant que mon agi yango, na liste ya na liste, o yamba yango ndenge ba vidéo etambolaki ya dossier entre évêque pasteur Mukuna o ya dali numéro 1 à Asika na madame Mami Chibola o ya zalaki mwasi ya collaborateur na épée à son âme prophète Kacha. Yo yamba yango ndenge ni. Nakokaki penza ko comprendre yango te na miso ya analyste. Pourquoi? Parce que namonaki vidéo, na comprenaki te est-ce que c'est vrai ou c'est faux? Parce que dans la maîtrise penza te ya domaine ya montage. Dans la maîtrise te, mais nous avons peut-être consulter bande comme ça monteur pour savoir est-ce que en réalité oyo likambo tozomona ezali ya solo to pe lokuta moto na mozali na lolenga pesa ki ba réponse na ye ndela lobaki bon makambo pe tali bisoté parce que pesi penza mbelo komote et ça pe na intérêt ya ko sauver libota na nzambete d'où justice congolais a koyeba ko bimisela biso vérité ko zala wapi soki ba ko koma na niveau ya justice. Aujourd'hui on a vu MAP mandat d'arrêt provisoire et pas ya avec Pascal Mukuna ndenge ba pesa ki na niveau justice congolaise et na ndenge ba pesi déjà MAP ça signifie dossier ça moi flou moi indice sérieux culpabilité zali mais le là va condamner sa culpabilité ezali établie bazo présumé aza innocent conformément à mibeko ya Congo donc le là nanu sa culpabilité tanga mitele tazomona ye déjà innocent bazo présumé kaza innocent mais le là pe ba pesi mandat d'arrêt provisoire bazomona pe moi ba indice sa culpabilité donc ndenge tozawa le là moto nous sommes dans l'état congolais à Salandenge pendant mon salaire naie aussi pour ça là pour yango de l'équipe malam. Natango na yamba kiyo natanga kiyo lokola analyste natanga kiyo lokola évangéliste. Yo tant évangéliste pourquoi il faut rejoindre esprit à basal na nzambe te o ba lutter pour que libération est. Ce que zalaki à cause ya évangile ngaki na telema. Ba arrêter aza na mandat d'arrêt provisoire à cause évangilité. Mandat d'arrêt provisoire et yena kombo ya Yesu. Akendaki ko défendre Jésus-Christ de Nazareth te akendaki ko sala évangélisation te akendaki ko bikisa milimo ya bato te akendaki pe ko sala ba délivrance te tokoya en qualité d'un serviteur de l'Éternel pour te bisanzambe ke ekobo yebisanga toyo lubani e panzambe évangéliste longa papa pasteur ti to monaki ba émission na télévision o lubaka FCC za sima mambwana bongo pona FCC moto tout le monde a gagné un peu de temps à Bible, moto sugi ya dali no sambo to moni wa mu ya kangi tout le monde a gagné ni ba to ba nego telema Israël et dagi pona makambo ya Jésus te dagi pe mona mamanza mbetende ba kotaki na esclavagisme en Égypte bongo yo ndeko ya koloba ke bakinga katizele justice ya moi se retrouver na prison yo ndima ngote makambo ya FCC nzambe na kata za wapi kaka parce que ngana yebiye évêque ngana yebiye politicien Moïse a bimisaka peuple de Dieu en Égypte nzamaka mezaka merci Moïse azoka mandat raconte Moïse na nzambe ezalaki pour la libération ya Israël mais ngana yebi nkola pesa ki mandat pona ko kende ko batela ba ko petre ba brebis ya tata parce que azalinde o ba bengaka pasteur berger azana pona ko batela ba mpate na bandaki koloba soki nkolo muta tindi ye na makambo yo nzamba ko protéger et puis nzamba ba créer provision mais soki nkolo atindi yete papa Ézéchiel chapitre 3 preuve à la pousse verset 20 yo kama munkolo aza koloba po biso makambo yo et comme peut ça passe bozolo ba comme ko tindika biso bokota makambo na kokota likambo eza enkele kolo iso na kati denga na kokota nde pona ko suka basunga ka nzambe ba osuka yo ebisa biso bampate ba osuka to tiki ono otanga yo kan 20 dengelobi très bien na tangi na komona Yesu Christ amen si un juste se détourne de sa justice et fait ce qui est mal je mettrai un piège devant lui et il mourra voilà nkolo ce qui juste à se détourner vers sa justice apesi yango mo Congo nkola otela emotam sa justice ezali nkola benga kiye na kati langa na ye pona kabila te nkolo tanga benga kaye to sala ki pena ex président de la république président honoré Joseph Kabila 18 ans na mboko yo évêque alobaka nini pona ye pour époque ozolu que la pharaon ozolu que la Moïse lisolo ezalaki
époque il y a Pharaon à Moïse. Pharaon en fonction, Moïse en fonction, mandaté par éternel Dieu. Moïse a quelque chose affronter. Tant que Joseph Kabila lokola ex-président Zalaki awa en fonction. Ba affronta kai. Évangéliste. Kola kanga mu pendant 18 ans, aya ko ba près 18 ans. Moi je trouve que c'est important. Oui, ko pesa matière. Papa, c'est important. Mais hermo na do kondado, ebi poani. Na o mona hermo bo net zo na pasteur Onésime bosali moi réseau. Oh, Pa pasteur Onésime a otelemi l'évêque. Parce que yo pe na moni yo na nengo koloba neto ko rejoindre ye moi moki. Bosali réseau te parce que ba teti na évangile pe ba ye. Tika biso toloba. Ba omi ko suspecter bino. Ya liboso nano. Roger Baka. Ya mibale na moni yo komo ya misato ya mibale batengi Onésime. Ti na ko yo ko pe nengo koloba. Papa. Bokomi ko se rebeller na bat na bato babanda lisolo bato babanda histoire. Ko banda na nzambe za mabete, mais ko tambola pe ko suka na nzambe ndeni kampo. Moïse ba banda kana nzambe asuki wapi? Akotaka kana. Problème te. Tambola na nzambe na désert pe koma na kana. Babanda kandeni basuka kandengeni. Bon, Yebisa ngai sikoyo, exemple ngai na sui. Po wana bakulutu, exani, na suka na ngwa zo pe ser. Pour kombo yo tangi ya ndeko bengi prophète. Azaki prophète na église ni. na seka. Mais siko yebisa ngai. Okokoma na komona mulumbu ya mwasi ya prophète o azaki kosamba na ndengeni. Et puis yo za un homme marié. Papa, nazobi na yo, il y a aucune personne qui restera impunie na kati mabe na ye. Yo kama kambu. Biblia eza koloba papa. Siko aba kutati kotanga. Comment nzamba ko banda ko exposer kaka basali na ina. Mais alobi na kotia piège. Na makambo ka mutakala. Ke eza cop na bango. Bango basala ka makambo ya milamba te. Yango ba ko makana ma bilamba te. Muta milangba ba ko kangeka na mulangwa. Moyibi kana moyibi moto lokuta na lokuta. Impidique akosuka na impidicité. Yo lo ningo buka masango. Wa masango ngona nangwa bimisela. Place tabino réveil ça. Ah, yango monde balobi ke toza bateti. Parce que biso ndeto yena réveil spirituel. Nzela oyo musée edina bala leka ke sanzelo bakulutu balekita. Eza nzela balekita. Yebisanga na makambo no son kolo so zuku misema place ni. Au contraire, église zo cité kaka. To kolobela lobi to église de noir ni. Tata nini oyo aza par exemple témoin de Jéhovah koni ba mwana ya mwasa ke ne ve l'église de réveil. Akobanga Bino makambo ko excommunier la rade. Soki pasteur abuki loko, abuki ya te. ah, eza na association basala. Eza na ba dirigeant bango. Baluka solution. Tatiki otanga. Ya mutu alimité to ka pe suite te. Tanga Bible. Moïse Mie, dossier de la justice. Tanga Bible. Na association, azaki excommunié. Basanga yi pasteur. 2 Samuel. On négocier la famille. Merci. Quel otanga no Bible. 2 Samuel chapitre 12 verset 12. On croit dans la Bible. Car tu as agi en secret, et moi, je ferai cela en présence de tout Israël et à la face du soleil. Yo sali makambo na molili. Nkola ko bimisa yo na lumière. Makambo zo sali mapo yebisa ngelonga kozete. Okobima boyi. Makambo zo sali mapo yebisa ndeko nanga Roger Bak évangéliste kozete okobima boye. Ko yebisa bandeko bazoya na makati ya makambo yo ke o eza nzela koleka te soko lekitala kutu bentel ndenge basuka osuka ba koleka bango. Nzamba zo edende biso ba oto zoya. Na ba oso to tema kolo. Elanga takeza munene basali ba muke na kati ya muke wana sata zo yiba. Bon, tika la combien? Tatande ayebi. Papa na yebi. Évangéliste Longa, y a pas Césaré. Nini susu tata. Y a pas Césaré. Tenkola bosunga. Ba audio etamboli. Ba na poto ba osela ba yoka. Parce que cette fois-ci na oyo ngo koloba malgré ko ke na Bible oyo comme interprétation musuni. Parce que évêque alali na désert ba ko forcer porte ya cellule. Yé na kati na désert. Na sir ba audio wana yo poso ki tango yoka kengo. Olela ki pa nzambe te oluka ki obenga ba ndeko mosusu te pona koluka ko sauver d'abord mosuni
po ya pasteur parce que na ngongo tokoloba toyebi sor ya pasteur Coutinho Fernando lelo yo akoma invalide mais tant pasteur ayoki somo ayoki porte bakoningisa na 2 heures bino nakibo moto d'abord boyambi yango ndenge nini nayebi te nakota prison te ntango soki okoki kozala na idée soki omona okenda kotala ndeko tokota est ce que na prison soki oza na kati ezalaka okomikangela na crochet to bakokango na ndenge ya libanda soki ndeko moko abwaki okomikangela mpe soki okomikangelela seke eveke amikangelelaki très bien mais afungola soki ayoki eza baange baange baye kobimisa ye ndenge babimisaka petelo mwana mboka oyo eza papa mais aza mosali na nzambe te yo benge mosali na nzambe te tv comme elengi okoyoka tv comme elengi nasi bokolanda biso partout na monde natie moto bomoni azali moto na nzambe mais makambo ya koloba toyebi te parce que moto na nzambe oyo nyonso ebimaka na monoko na ekeba nous ne voulons pas faire trop de commentaires mais boyoka éclairage évangéliste elonga bakoningisa porte kasi baange basi bafungoli baporte ya liboso ya mibale ya misato nde sikoyo moni eloko wana ekomaki déjà na bible il faut to expérimentaka boye liloba na nzambe oexpérimente makomi ndenge aza boye ntango bakangaka pierre baange baya bafungoli baporte nyonso ntina porte asuka babimisa ye évasion esalema afungola ntango akobima bato bazoluka kokangisa ye bakokomprendre ke moto elingi tokanga aza na nzambe totika aza innocent ye azobanga ndenge nini epuis eloko nini ezobangisa ye bakoboma ye soki azokanisa bakoboma ye mais la voie la plus facile mpona komona nzambe apart liwa eza nzelani yo kopesa matière chrétien bangaka liwa te et surtout que okufa na cause nini bible eloba soki persécution eye kima kima te même pasteur mukuna nda te yaka te bible eloba te ke tokima persécution po ekoya persécution eye ata ndenge oza boye apesaka kuta exemple ya moto moko azaka pembeni ata ndenge ozala monene oza pembeni soki persécution saute merkima te il faut affuyaka nde plus l'impudicité c'est ce que dit la bible résister au diable et fouiller l'impudicité na persécution ekokomela bino parce que vous serez persécuté po ngai moko mettre na bino teta mobeso na leki wana bino bokoza épargner te okimoke wana très bien chaleur eza wana si bakolanda biso to ezali studio tokoconfirme bato ke tosali plateau spécial oyo po ete topesaka bino matière makambo bainformation maintenant eveka kolanda yo partout na monde atie bakolanda yo na oyo etali makambo ya menace yo koloba na ye nini oyo ezali lokwa message direct tata fungola porte eza baange évêque fungola porte soki oyoki na ata ya 2 heures ya lelo abanga te ya moto na kondima asambelaka te nkola kotiki te très bien problème sikoyo ya ye komi wapi bakangeli nga a cause ya évangile te na kofungola ndenge nini cause na se retrouver na cellule oyo eza pona évangile te eza pona honneur akombo ya yesu te tata mboko nkolo abateli to akobatela aza kotravaille enfin omona eza ya nzambe bakongole baza bananga na nzambe basunga nzambe te yo okweyaka te okweyaka na lisumu te te ya lolenge wana te lisumu mokende ya monene yalaka papa kani na homme marié boye nalongoli bilamba nakosa na transfert de démon et puis na mwasa moto oyo tokabola lipa tomela mai napesa conseil naza plus qu'un démon c'est que ndeko wana na bomoyinga banda osueteleka liwa mpona récupérer mwasi na ye et puis naza souvent un homme marié oyebi esika mama wana aza lelo aza wapi aza ndenge très bien ça fait mal au nom de l'église du réveil lelo oyo misala na bango wana ikomi kosala ki église du réveil tokanga monoko baokangisa biso monoko diva bapagano bamokangisa biso monoko diva bato baéglise de noir barosichristien babata maikari bamusulman bakomi koluka baétouffe biso to évangéliser pourtant okende évangélisation bakoyebisa biso ke toboyi mwana biso aya kuna mpo koviole ye tobayebi no mpe ozomona tobayebi no eza na paster moko soki jérémie batiki ebila motakala teni boye otalika elongi na ye boye paster mais ntango okita na se bosantiki empirique ozomona makambo ya boye mpo toclotire tokoyeba bino ndenge nini oyo azali ya malamu azali ya mabe
merci pour na mutuna nzaba pambola onde konanga bokoyeba biso ka ndenge to continuer évangile okoyeba pe bango na évangile menacé mambosa na ngukungolo tanga misana mpoasa nzete na nzete okoyeba bango na mbuma na yango makambo ezo salema lelo yo ndenge ozabu tokoyeba mbuma na yo nani pesa ngata nkolo Yesu Kristo tata na ngai moto abikisa ngai asala mosalo tata na ngai na mokila ko sala te na mama apesa ka lisese ya ivre na blé alobaka botika yango ekola ensemble mukolo elanga koya akokabola pona nini ivre na blé eza na ressemblance makasi oko risquer opindola blé ankona kozo pindola ivre eza lokwa nzeta kokotuna nzeta ya mbila tango bandi ko bota sika so biso pesa différence okobunga to ana kati moko biso to se devenu biso na musala nzambe ivre azawa na blé paza mais lokwa biso tozolo belaka Yesu Kristo poye ba pendeza mwa pasi pesa ka atan sko ta ekoki ebandi ko mwana ao ivre te au blé bo pesa biso ta owe ba soki toza ivre to toza blé ba odo mambo so mona lelo o ezali nde ya suka ebimi avant o ba crime esali matata avant oyo to bongo yo za sirke za mkwali beso ibi mama kangie oh ça matière papa o ezake oyiba tout le bakangio très bien 1000 jours de vol, un jour d'attrape. Donc ma belle est qui tellement éternel des autres supporter mais muta so se repentir de ndengeni bato na sala bango ndeni aya tie mutambo Ézéchiel chapitre 3 verset 20 balobi ke biso zote ba kolutu non Ézéchiel chapitre 3 verset 19 ezolo bana biso soki biso to lobeli bato to avertir bango oyebelo ka suka poto clôturer de la l'action bible makundengo kote ya pe bible biso to sala effort bible lobi soki omoni papa na yo ndenge yo na boy papa na wazali mupuna papa na wazali Moïse mbi bongo te tala soko omoni mabe omoni papa na mabe zwa liputa kotala ete yaka nango ti osipie bolumbu banda nowe balagela maka mabe po basekaka bolumbu ya papa na ye mwana nowe ata moko talakela mabe utangi bibile mabe pesa matière nowe tango alangwe masanga mwana na ye amoni akabeti lisolo bandeko baye bazongi na ndenge asima bafiniki papa la muka okisangwa bozoba na ye bango bapambwa maki yoka mwana ona papa maki nowe alakela mwana na ye mabe alakeli koko na ye mwana ya mwana na ye amona ki bolumbu kana yo mwana ngolena alakeli mwana oyo obota nowe tikala kolakela mwana na ye te point nini quand Dieu éternel Dieu bénissait Noé il avait béni Noé avec ses fils Noé comprendre que même mwana oyo anga moni molumbu na ngawa aseki azana bénédiction nzambe ngaso ya che bénédiction ekota te alakela mwana donc yo pe mukuna lakela bano yo kobota yem tala kisinga molumbu yem tala kisinga molumbu bota la tête parce qu'on a se quitté na regretter pe na pambolisa mais pour vérité koki très bien vérité koki sami message à Soura. Yo soto bani ko sola non mais ma solé aussi la tête. Libota nzambe liste za mulai. Message za ke liste za mulai. Très bien. Ezala bande comme sous faut ba rejoindre bango na niveau justice. Wana profession ko loba tena ba réalité prophétie. Très bien. Justice izo a musala nkolo yeso apambo la ministre la justice. Ana ba continuer so ya mibeko ya mboka na ba pulusu. Na musala kitoko baza ko sala. C'est la justice qui élève une nation. C'est ce que dit la parole de l'Éternel. Yonga lobaka zwana wata ministère affaires étrangères mais la justice c'était pour la ministère de la justice na lola ngola kotuna yo que la justice lève une nation mboka izaki lever ndenge nini yango moni ministère de justice ko la tanga makuna nzambe akomprenaki alobi faut salema conformément mokonza mboka tante ekolo Congo ninga lobaki l'état de droit c'est une bonne chose bazo kanga moto oyo bazo interpeller moto ayei so bakuti ba indice ya culpabilité ba beti map mandat d'arrêt provisoire babandi meyo la confrontation soki ba moniki ozo kwa kobisa bosolo te sembo ezaka pa na yo te batangeli yo mbula na yo neto bakana likota lingala très bien mbula na yo oyo kosala to pe mbano yambe ba yo salaki so ya ba fidèle ba otala ona ba mangomba oyo ba pasteur babima nkolo azakuna te kolo azate babima nkolo wapi olobi et parara ya yo na ni pasteur Roger Bak na kwa ya vena bango nkolo azaka wana balikaka ye babaliki peso ba komoni tuluku ya bato
Christ a lobby, là où 2 ou 3 sont ensemble à mon nom, je suis au milieu d'eux. Bamba boy place ami balemisato, mais yemo mettre à répondre kami balemisato. Très bien. Voilà to komina suka. Merci beaucoup. Merci beaucoup. On a peine à CPI, merci. Merci beaucoup. La pambola bino. Boraki matière oyo évangéliste elonga da sebo yoki na kosala commentaire mingi te toyebisaki bino bobanda kolanda biso désormais na chez biso TV tobanda kopesa bino toujours basango ndenge koleka na République démocratique du Congo bobengaki biso ebele ba message partout bokotuna biso dossier suite ya audio ya évêque Pascal Mukuna toyebisi bino ezalaki une histoire vraie mais tobengi mosali na nzambe tokanisaki ke bon tokomeka kosolola mais boyoki asengi na évêque prochainement soki ayoki porte eleli afongola seke ezali ba ange tv ezali radio te tosuki awa numéro na biso ezali plus 243 89 67 11 565 plus 243 89 67 11 565 lobi masolo tokobeta na évangéliste elonga ezali boyi tokoyebisa bino déjà bien avant pourquoi basango babombaka bolumbu na bango c'est-à-dire bolumbu na bango elingi koloba ma comportement ya makambo elekaka pourquoi ya bango toyebaka te pourquoi ya bamusulman toyebaka te tokoyeba kaka ya baéglise de réveil point d'interrogation masolo tv na radio te bokozwa suite lobi merci.